Capage TV. Capage TV. En tout cas, euh, nga azali ba météo ntango tozwaki sango yango naki ba météo vraiment molulu ake na age fleur c'est un c'est un petit que j'aimais beaucoup aki euh, batalent vraiment eyalaki na ye mais biso à sans danger soki tozali saisi te tokotaka te. Capage TV. Benya mabo ndenge nini? Cynthia mokolo ya kozala te nde oyeba ah il y avait quelqu'un depuis le 4 décembre jusqu'aujourd'hui et le 24 décembre aucun artiste s'est accueilli na matanga aucun artiste à part honorable Paul Balenza mpo nga natangaka nga natangaka nga natangaka aremeta nga quelque chose ntango azwi quelque chose tokoki kobome ndeko na biso Capage TV. Nandimi ba artiste baso eloko ba combattant bolimbisa ngai bozongisa concert na poto te ba artiste bakomi ba mpiakere babeta concert ya 5 casier omoni banderole eh, totika totika Capage TV. Mama natonga na matala tumu ah non tumu exagéré mais na tout ezotombeka na maboko na ngai na motu na ngai oyo ye alingaka bato babela bato akufa po aliaka mbongo Capage TV. Ngai na ngadios wa motu na ngai yebi na vie tozalaka reconnaissant ngai nalobaka oyo nasasi ngai nasala bademarche wana zompandre c'est kabila moto alongola ye na mama yemo atie na ngalema Capage TV. Sokoda ça ne va pas kuna kiamwangana basuspendre kiamwangana kuna bazongisi kiamwangana gai pose neti hier kesa kiamwangana ake na nini na sokoda akuti bato ya misala baye te bato ya biro mosusu baye te abengi bato ya parquet babuki baporte Choisissez le service de Maman Chimène Cargo et bénéficiez de plusieurs services tels que le fret maritime, chargement de 5 conteneurs en un seul jour, service cargo rapide de manière à ce que votre conteneur arrive à bon port dans un délai de 35 jours, un service de fret aérien pour que vos marchandises arrivent par avion dans un délai de 3 à 4 jours. Mama Chimène dispose également d'un salon de coiffure mixte, coiffure homme de très haut niveau, coiffure femme avec des professionnels de la beauté et du look. Un salon qui respecte toutes les normes. Chez Mama Chimène, il y a aussi un restaurant qui vous met à votre disposition un petit déjeuner dès 8h à 10h tous les jours, ainsi que le grand buffet de 13h à 23h avec une multitude de repas africains. Rejoignez tous le service exceptionnel de Mama Chimène 6 à Dubaï, Moon Royal Hotel, Deira, Mama Chimène Cargo Service. Toujours près de vous, on vous accompagne en tout pendant votre séjour à Dubaï. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant La gamme de produits Rude Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. Dès la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné, sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Cynthia Kapash auti kosukola apakolaka ba gamme de beauté ya Ritz Beauté. Bato nyonso balingi te na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngolo yango gamme oyo ata bebe ya kopakola yango mafuta na biso mpe hmm, kitoko baoyo balingaka monoko na bango ekoma lokola mwa rose bokomi kosisa pepsoda mpona kobebisa monoko te Ritz ya beauté ayebi biso oyo omonaki batashe moko esali ngai ya mwindu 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 Rit atindeli ngai mai oyo mai oyo ezali vraiment naturel ekobebisa yo te ekosala yo allergie te donc nyonso eza naturel omoni sa Rit beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo batia yango na kati ya mafuta so ozopakola mafuta oyo ozwi serum yango otie na kati eza na inconvenience moko te oyo ata bebe ya opakola yango nazo recommande bino bagamme ya Ritz Beauté bozala vraiment likolo na tingami kaka na Ritz Beauté Ritz Beauté wumela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Ruth Beauté. Pasta boni? Oh, kitoko. Oh, ozalaki depuis heure nini ah, Kapash, banda na découvrir bio herbe cacao oyo nakomi fan. Tika boye. Oui. Oyebi miloko esalaka na nzoto ya bana mibali. Nayebi soki nakomaki no bati. Place na yango makambo oka remontada. Ya ko remorquage mpenza. Yo jete Kapash meko moko pianga sa. Pasta, ndenge eza boye pa bana mibali. Esukolaka ba rein. Ezongisaka force. Yango nayebaki. Bata diabète ekitaka to ya sucre na kati ya nzoto. Tika. Etraitaka biloko ebele. Bio herbe cacao oyo namona ngo nanu te. Eza na batraitement ebele epai na biso basi edebouchaka batrompe, esalaka mpe ke sucre dimie kaka biloko ezosala na kati ya mobali na mwasi mpe. Oui, barègle douloureuse, koniata. Oh, nga namela yango ntongo pokwa, nauti mosala, naza nango. Eti biso bata biro boye. Seke oza dia doyani nango bandaka. Makala. Yango papa toujours en forme. Toujours, toujours. Papa ndenge nini awa awa batintuka nde obatama na kati ya bio herbe cacao. Bio herbe cacao. Vraiment balandi ya Congo partout na monde. Omoni secret kopesa nzoto kolongono. Mobali oyo mwasi azo réclamer kaka nti okomi na bambanda libanda. Otika bio herbe cacao. Olanda bilandalanda. Biso bato ba sucre tomelaka sucre chaque fois. Mpo na misu. Misu tout. Yango. Bio herbe. Kapash alobi awa badouleur ya libumu ya babavente bawapi bawapi na barin nyonso, circulation sanguine nyonso bien, etraitaka mpena makila ezocircule makasi bien. Oyo akoyoka biso. Po ba AVC. Yoka makambo. Yango nde ezotraite. Yango oyo base. Livraison mpe eza partout, hein? Monde entier. Partout na monde. Oza na Braza, banimero tokokoma. Oza na Irlande, oza na États-Unis, Kinshasa, partout. Mbote na balandi nyonso ya Kapash Télévision et merci nde bolandaka biso, bopesa biso vraiment batemps na bino à chaque élément na biso, borata yango te. Mais todéplore kaka ke misala ya bana na Nzambe boni kotala te, kaka polémique na buzoba nde vraiment wana boa makasi na yango. En tout cas, na ofélicité bino makasi, mais botalaka biloko eza na ordre, bopesaka biso mpe temps totravailler. Bomona tokomi na bavide, totika bavide ebele parce que tocomprendre ka faut osala lelo mwa beso oye na motu moko boye ndeti maloba Nzambe bozotala te, baémission sérieux bozotala te. Yango biso mpe tokomi otika bavide mwa, tobwakaka eloko moko tili lobi, tomotika bavide parce que tomoni ke bozopesa temps na ba-anti-valeur. Voilà, merci na baoyo balandaka biso sérieusement, barataka biso te. Naye koluka vie Chaka rapidement mpo bamatanga ebele. Mbote Chaka Kongo. Mbote Chaka te, Chaka Kongo ate Chaka Kongo Leoni ma Leoni mo azoboma kombo Chaka madeso amoli mabasa moli mabasa ya nde boye. Cynthia, eloko nasepeli na introduction na yo, omoni nga mpe nakima buzoba wana, ekomi buzoba parce que bato bazo koencourage bango ezali bato ya bato balandaka baémission wana. Quand vous faites une émission très bonne avec de bonnes réflexions, batala yango te. Yo baka Tiaka Kongo ayibaki mbongo wana, batali mbango mbango ye kaka kopine kaka, il faut alinga bamise baartiste bakufa po aliaka mbongo wana be mbango. Mais quand on cherche de moyens mpona kosauver artiste, vraiment que c'est malheureux, vraiment que amoli mabasa yo moko oyebi yango que mission noka, mission noka, ça va, mission noka, BBC noka, BBC noka, koluka guerre te, koluka no guerre te. Vraiment que impression kondombasi que Sandra Bumba likambo yango aloba yango trop ke ale Bumba ke baémission oyo ezali normal. Tozwa exemple, toza na RTNC ebi RTNC, bato balanda yango mingi te, oyebi yango bien, kaka bataka bakaribu basport, mais baémission oyo eleka na RTNC ozolakisaka comment ntango mosusu droit na yo, comment ko se comporter, batalaka yango te. Balingi batv kaka oyo ezolakisa buzoba, kanga moyibi, kanga moyibi, ndumba, nini, politique kaka. Non, vraiment que même ngai na remercier que banda baémission moko osala, bacommentaire ya mabe contre moi ekomi vraiment ekomi okita. Les gens commencent à comprendre que ce monsieur là awa toza na RTNC na en face mpe ya sona mémoire ya papa Wendo akofanda kufelaka awa ke toye ko so outi nga awa, okuti nga awa, nauti na ministère ya Commerce extérieur pate, nazo préparer un événement déjà, même na lancé yango déjà na Facebook. Mais on ne sent pas, les gens n'aident pas ça. Les gens. Quand moi, je photo à papa, je suis siko na mutuka non, bokunda te. Mais c'est tout qu'on a papa Lufwa nanu. Na sengi papa Lufwa, azokokisa aza na 97 ans, ano prochain 98 ans. Na sengi me batu kaka, même moi sachet, même secret bati ndanga était la papa, mais je ne vis personne. Mais so akufi, eh, tshaka Congo, yo ni batu akufi boleka mbongo. Yango moni ke j'ai songé que 98 ans na ye, que to fêter avec vaste, parce que biso africain 98 ans vraiment les amis quand même. Yango totika parce que foire bapekisa ba manifestation, comme c'est ministre ya commerce extérieur moto agéraka yango, topesi mbo déjà bazali, topesi bato ya ministère ya commerce extérieur déjà pa mbote bazali basala papa plaisir que mpona tofêter 98e anniversaire ya papa Lufwa na Fikine, totiaka na mois de mars. Bato ya poto, bato alingaka oyo baya oyo nakenda foire te, surtout baartiste oyo bautiliza ekeko wana na baalbum na bango, na baclip na bango. C'est des moments jour yango mpe bokosenga cachet te, bokosenga cachet te, bokobekitela papa ndenge bosengi bama 20 v Joski. C'était Cynthia, non, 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 ebike ebike emobangisa ngai. Mais les gens, je crois que ta mosusu bamona ngai, ta mosusu na comprendre, non, non, na comprendre ta mosusu degré tokomi nango. Mosusu atali commentaire sako somoni bamisa mokili balingi oyo tokei na mizika kota bata Nzambe kutu kuna su plus pire, plus pire. Non, mama Cynthia, nake na studio ndiaye, namoni misango ya Nzambe elingaka mingi, napesa mbote. Ah mama, nakotaka studio, nasalaka same, analuka mosali na Nzambe undi, namoni mutu te, natali ngabi bana Nzambe, non, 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 non. Invité no misa mokili. Non, mama, kuna vraiment basala effort. Donc comme des business, vraiment c'est malheureux. Yango moni que papa Lufwa Mawidi, en tout cas déjà na lancé appel eza le 28 mars, eza mwa temps quand même mingi. Tosala effort, tokende mpe kuna, tosala émission na yo mona en live, totala bomona papa Cynthia Kapache. Je crois baartiste congolais ta mosusu bacomprendre rôle ya scandaliser les gens, voient seulement kaka nani abeli, nani akufi. Mais ce que j'ai fait chez les autorités, barevendication nasaka mpona baartiste oyo tala mikanda okombaka, mais balobi ke c'est impossible. Dernièrement, mwana mobali oyo nani, soki le père nani, le père akomi mokanda moko ya baartiste bafutaka autorisation de sortie te. Mais non, non, ndeko na ngai, moi le père ke adi mwana moko aza na amour, mais te mosusu azokende mbangu, il faut ayeba oyo akutaki banani bayebisa. Ah, le père, eloko osala boye, sala boye, sala boye, sala boye. Oui, on refuse pas, les artistes congolais sont clochardisés, bana moyen moko te. Mais eloko abosanaki que dans chaque ministère il y a des quotités et puis quoi, français mpe mosika. Vous êtes à Kinshasa, à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours. Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé, et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozana's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au +243 99 24 46 090 ou encore au plus 61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozana's House. Quantité elakisi nde na ministère ya sport eza na quota moko eh, eh, bapesaka ba est-ce que mbongo moko ekotaka ye na nini na ministère wana. Alors parmi autorisation de sortie wana, normalement côté moko naza naza d'accord avec les pères. Bango batalaka baartiste, bamoni Wera mbongo mosusu, batali nani. Non, si c'est comme ça, en tout cas moi je dénonce ça. Je crois que mbongo wana normalement efutamaka na trésor public. Il faut que na banque yango tozolinga topesi papa bisa biso akiti déjà, papa Jean-Marie Lokunzi, en tout cas mama Gloria, badirecteur ya cabinet ya ministère akiti déjà. Biso tozosenga basala arrêté interministériel, ozomprendre, même na baconcert il faut quand même moi gain moko ekendaka na profit bafutaka, parce que mama Cynthia, vraiment que nga c'est vraiment mingi bato tosolaka vérité. Les artistes congolais demandent que demander, mais ils oublient leur devoir à l'État congolais. Exemple kana nga Alessandre Chaka Congo na tokobela te, l'État congolais azobimisa 22 800 $ mpona maladi na ngai. Ozomprendre, l'État congolais abimisi 22 800 $ mpona basoigne ngai. Mais oui, mais bon, moi, moi, on a, j'ai payé la facture, ndambo etikali naso moyen de transport. Mais lelo oyo bayebi Franco, bayebi baTabu Ley, bayebi bakinkese meneya, baderma pa Lutumba na azosi bakoro wana, l'État congolais ti. Non, tokende tozonga nano artiste vraiment limbisanga moke mama que yango moni bato ebele bango moko bango remercianga mingi ke non, okoli wini akoli, parce que ntango nazoyeba vérité, parce que à partir tozosorti wana kala yo oyebi yango te. Il y a des orchestres qui voyageaient avec 250 artistes, hein? 250 artistes, mais bah, ils étaient des artistes? Non, c'était des ngulu. Moni biloko nyonso bayebi te, ezali bagarde fou basalaki ke baleke lelo bayebi te pourquoi basalaki eloko wana. Yango moni ke ezoyebisa bisa kiti eza bameka nano kotala likambo yango sur ezonga. Mboka ekufa, mais mboka faut tozongisa yango, tosala mise à niveau partout dans tous les secteurs. Kaka kiti art lelo napesi information kaka existe na yo. Sokoda, ça ne va pas. Sokoda, ça ne va pas. Kuna Kiamwangana basuspendre Kiamwangana, kuna bazongisi Kiamwangana gai pose neti hier kesa Kiamwangana ake na nini na Sokoda, akuti bato misala baye te, bato ya biro mosusu baye te, abengi bato ya parquet, babuki baporte, bachange baserrure. Mais ndeko na ngai, oh, mais c'est grave, c'est grave. Mais or que si la Sokoda soki evandi sinzaka pasi, je crois pasi batese ebeli kosila. Dans d'autres cieux, un artiste était monsieur. Mais pourquoi kaka na Congo soki artiste abeli ekomi mpe hymne national, artiste akufi ekomi hymne national? Mais non, parce que kati ya Sokoda il y a un 5 social oyo lelo tokomaka babeni ya mabo bazwi kaka na social. C'est combien? Papapapa basisi mbala moko. Mais ngai moko nazali chargé ya communication ya Sokoda, nazwaka jamais information parce que ils ont peur que demain je vais les étaler devant le public, devant les autorités. Non, maman, tout ça est fort. Oyebi Cynthia, na hymne national na biso debout congolais, phrase moko ti sikoyo tokochange phrase wana te. Oyebi yango, hein? Oyebi yango te, hein? Dressons nos fronts longtemps courbés. Bongo front, mama, bafront yango banda courba. Ah, ani ngomba, ani ngomba koseka te, ani ngomba te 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 te. Longtemps courbé, banda bafront longtemps courbé ti lelo tokozongisa bafront na biso ezonga tout droit te. 60 ans, s'il vous plaît, 60, bientôt 60 ans, le front des Congolais toujours courbé. Amoni mabasa koselaka te ate mama lobike mwa mosaka ta kutu baya maladi mpe otala mama napesi matike mwanga na mwana ngai matike mwanga na vraiment mama les choses que je parle, c'est sérieux. Après 60 ans, 60 ans, Congolais akoka akoka azokoka kodresse front na ye te. Kala biso ntango tokolaka soki obengi wa moto enkankar eh, bakobanga yo eh. Mais lelo ekomi ya l'œil nu. Oh. Babandero babashe ekomisa bapublicité yango moni Congo tozobunda na basecte wana na bokoko na biso. Lelo oyo tozoloba bato bazotala biso na, na émission balobi ah moto ya mayele. Mais non, c'est du sérieux. Otolanda Adolphe Mozito makambo alobi, olandi alobi nini? Adolphe Mozito alobi Rwanda wana fo tokotisa yango, fo toba na guerre contre Rwanda, baannexe Rwanda na nini na RDC. Eh, yo batelemi Adolphe Mozito. Mais oui, il a raison. Allez voir ce qui se passe à l'Est à cause des Rwandais. Lelo Congolais akomi neti je viens mona video moko ya, ya ambassadeur na biso na ONU oyo azo azo dénoncer mambo ya ambassadeur wana balongoli ye. Eh! Eh! Pourquoi Congolais tokomi tokomi mbongo patriotisme esili, nationalisme, nationalisme esili, eza devant l'argent tout Congolais tremble. Tobungisi bomoto na biso. Rwandais, Rwanda mosaka na biso. Kala soki oyebaka te na état po tozalaka Rwanda, Burundi na Congo belge soki esika moko. Baminde ba belge bakolonizaki biso te. Soki batasala boxe bakozwa deux Rwandais contre un Congolais. Babike Rwandais ne makasi te. Tozwa deux Rwandais babunda contre Congolais moko. Mais lelo ekomi un Rwandais contre 2 millions de Congolais. Ah! Eh, Congo, eh, Congo esambwe Nzambe. Eh! 2 millions de Congolais babunda na Rwandais moko. Non, ndeko na ngai. Je crois Mamadou Mozito alobi, on doit les soutenir. C'est politique te. Mais pour nos frères de Beni, nos frères de l'Est, chaque jour il y a des tueries. Et comme à cop, et comme à cop na bango. Mama ngai nakenda Goma, bayebisi nga papa awa guerre na ngo tika na yo. Bon, tokota nano mambo ya papa Benya Mabu. Te tokota nano matanga. Toteyenga. Naboyi babengela ngai yo lobi. Te te te, ah mama, mama tobanga jusqu'au. Tobanga, mais to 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 ba martyrs. Bon martyrs basilaka boye. Tala ba Rosi Tshimanga, bango bakeka pamba ba Rosi Tshimanga. Rosi Tshimanga akeka pamba ba eh, ba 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 Armand Tungulu bakeka pamba mpona korevendiquer makambo ya droit na biso. Mama, baboma biso lisusu, batikela bango mpona bana na bango. Baboma biso, batikela kaka na bana na bango, badirisaka ministre akiti, ministre mwana na ye, ministre ya finance mwana na ye. Eh, eh, directeur ya cabinet mwana na ye. Basaka déjà bon. Eh, basaka bazwa. Bazwa. Mais maman, jour J, ezalaka jour moko, ezalaka moko yaka mibale te. Jour koko peuple Congo ako réveiller, alamuki, moko yeba ke te. Benya Mabu, ndenge nini? Cynthia, mokolo ya kozala te nde oyeba, ah, il y avait quelqu'un. Depuis le 4 décembre jusqu'aujourd'hui, et le 24 décembre, aucun artiste s'est accueilli na matanga, aucun artiste à part honorable Paul Balenza. Nga natangaka, nga natangaka, nga natangaka. Aremetanga quelque chose, tango azwi quelque chose atoki kobome ndeko na biso. Nga natangaka, atos wana leki ya papa Bena Mabo, nga natangaka. So moto napesi mpe, ah, Rachidi Kupa. Rachidi Kupa atindi nga transport à partir mpe azalaki, abiki zwa transport, kotambola nde otambolaka wana. Ok, obenga artiste. Mama, ba artiste bakomi ba mpiakere, nandimi yango lelo. Non. Cynthia, nandimi ba artiste baso eloko, ba combattant, bolimbisa ngai. Bozongisa concert na poto te. Ba artiste bakomi ba mpiakere, babeta concert ya 5 casier. Omoni banderole. Eh, totika, totika. Eh, moninga akufi. Ata moto moko te, no tosangisa ata mwa 1000 francs, 1000 francs, 1000 francs, to mwa nini. Mama, tokindaka letaka te. Okoyoka ye. Omoni, ye lelo na télévision te. Sabato alati oyo, lupango na Kingasani. Euh, chemise nalati immeuble na nini na mbinza mais jour aza problème aza en danger aza en danger tala biso likambo okeye biso bakonzi mais nga bakonzi bamotombolaka makasi. Mais non, on a assez, on a assez. Oui, l'État peut accompagner, mais ekomi exagéré. Na biso comédien mpe. Maman, tokomi exagéré. Les artistes congolais ne veulent pas s'organiser, les artistes congolais ne veulent pas kosala mwa ekonzo. Papa Mosengo, papa Mosengo, mbote esika ozali, eh, abeja Marie Konde. Papa Mosengo abengi biso nani na Notre Dame, bosala caisse ya solidarité. Mama Tiala mwana papa Mosengo ebanda ndenge bi bobanda nano bino moko basala yango. Mama natonga na matala tumu. Ah non, tumu exagéré. Maintenant tout ezotombeka na maboko na ngai, na motu na ngai oyo yalingaka bato babela, bato akufa po aliaka mbongo. Ah, bene ya mabo, bene ya mabo, mama ta mosusu oyebi bene ya mabo te. Patron ya Choc Star alongola transfert du siècle Carlito, oyebi Carlito te? Alongwa Oke Jazz, aya Choc Star, patron bajanana banda bene ya mabo akei. Mama, ntango abeli, papa ki amwangana matete kotala ye, papa Nioka Longo na Sokoda. Nazobenga baninga e batuna e Tiaka Kongo tozwa transport. Ah non, mama, et puis niveau tokomi, bene mabo akufi, ata artiste moko te. Hier j'ai fait ntongo ya pululu, au moins les artistes comédiens, malgré ntango na attaqué bango, au moins eux bakosa moninga na morgue. Mais ti mama, tokende malemi, tokende malemi, tokende malemi. Tokobanga na biso eloko moko te, tobanga biso eloko moko te. Biso kobanga kaka l'État. Soki tolobi lokuta, bakokanga biso na Nzambe. Nayebisa yo, bena mabo oyo ayebaki Scarpa Ongo te, oyo azalaki biloko ya Scarpa Ongo te, ayebiki non yango. En bref, l'État apesaki contribution na ye. Malheureusement, le budget a pris fin. Alors balobi ke budget ozonga 2020, waliri tokende ntango so bene yanga bakuna te ya 2020. Tala nanu niveau baartiste oza nango. Ah, Fali, Fali, DiCaprio, natindi message, natindi soa message oyo heure moko tolakisaka ke baartiste bana moyen. Mopar mokonzi mona nazotanga po lelo naboyi polémique azaki. Non, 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 natanga Mopar mokonzi, papa Kofi Olomide. Mopar mokonzi amibengaka le président de tous les, le président de tous les musiciens oyo akufi, bosa mboka. Voilà, voilà. Toke epai ya bana Wenge. Bana Wenge, boyeba bobanda wapi, boyeba bene asala nini mpona Wenge esalama. Nataki kombo yo tete, bana Wenge bacomprendre. Je crois que bena mabo, en tout cas nazobunda, nazolemba ye te. Ngai akoloba tiaka Kongo mikolo data forme te, akozwa nini oyo. Vraiment nazozongisa sense epa na ye, nazolemba te. Météo. Météo, ah, pasi. Météo banda kota olandi ba biso asali, mais toremercie Fally pour quand même, hein, malgré azali comédien te, il a contribué pour la moninga ya artiste. Ntango moninga biso, mama ngai ya Ngadios, ah, ngai ya Ngadios, nayebi soki fata la video wana, na fata la video wana où ngai ya Ngadios a mal parlé de Kabila. Nayebi te, fata la video wana. Ngai ya Ngadios wa moto na ngai, yebi na vie tozalaka reconnaissant. Ngai nalobaka oyo nasasi, ngai nasala badémarche wana, zompandre c'est Kabila moto alongola ye na mama yemo, atie na Ngalema. So lelo Ngalema, lelo ngali ya Ngadi azonga vraiment ndenge akomi, se Kabila. Moi, il faut ere moko tondimaka, mama, il faut tondimaka. Moni babiso ya Congolais, so baartiste, non, biso baartiste vraiment tokomi na niveau moko, nayebi te, nayebi te. Papi Maibelanga, vraiment que Empire Basket, Météo, bolingaka mingi, bosala tout. Nga azobunda mpe napesi papa Emmanuel Mashirika wana, mwana mosea Emmanuel, fondation Emmanuel, Emmanuel Mashirika. Il faut ça mpe émission, hein? Okay. Très gentil, Emmanuel Kabila Mashirika, ye nde edaka biso na ka mama Vonga. Mama Vonga, ebi mama Vonga ete abela, yebi yango. Mama Vonga ye asala VC. Wana komona ba chanteuse te. Mais soki akufaka, eh biso mwa ba chanteuse okuna mfonga ye. Chaka Kongo batanga na niveau na yo te. Eh mabona mbo mfula kumbundu. Bon de toute façon meteyo tozomunda kaka. Pululu. Ah, bon, Pululu en tout cas ngai azali ba meteyo ntango tozwaki sango yango naki ba meteyo vraiment Pululu ake na age fleur. C'est un petit que j'aimais beaucoup. Avec bah, talent vraiment ezalaki na ye. Mais biso à sans danger surtout tozali saisi te tokotaka te. Nayebisa yo malade nayebisa yo makambo ndenge azwa malade à cause ya Mundweri. L'État congolais abimisa 20 000 dollars mpona basoye Mundweri. Bakomeli bakenda na primature bamoni metelo mbongo wana emona yango te balia te. Bayebi nde balandaka mbongo yango te. C'est une procédure. Mais so ntango azalaki na mbeto anga beyanga Chaka Kongo lakisa ndenge osalaka, nanga lakisa bango ndenge nasalaka tout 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 tout. Vraiment que de toute façon je serai là. Aza moninga artiste, bamonaki nga. Non, non abelaki te, abelaki te. En tout cas, comme naza ba information neti au fond te que batika polémique na moto oyo akufi. Je crois que nazo profiter ba artiste bakota na ba mutuelle de santé misunga. Misunga pe maraîcher misunga ya mutuelle moko vraiment pe ezosunga pe biso ba congolais faut artiste akota kata mutuelle parce que artiste en danger nakuya en appui mais déjà premier traitement sur sur la sungi déjà en tout cas que Messi bato comprendre et biso kitoko hein félicitations hein mona biso boye mais kotala okotala kaka bo divi pamba oyo bango bango eh mais bango balinga buzoba balinga buzoba je crois que je crois Messi na remercier bakonzi ya mboka nyonso tout boza na souci ya Congo ezala opposition ezala pouvoir bosangana bozala bo moko mpona population ata mpiaka yango neti lobi namoni papa azosomba manzaka soso abiboya yango manzaka soso akesala akende ambela bana na manzaka soso non à ce niveau tokoma bote en tout cas vraiment que tolingi kimia bolongola ba haine tozonga nde tozalaki mise à niveau esalama congolais ezwa conscience que mboka ezokende tomundela mboka na biso tosoutenir bakonzi toboya ba rébellion bapaya oyo baza pembeni na biso tozonga beau voisinage mais boya beau voisinage mpo koyiba biso te mpo kotangisa makila te. Je crois que 00243 81 657 0958 hein. Puis sous de Lausanne semble semble oyoki yango 00243 Dokolos. Dokolos, Dokolos, atunaki Dokolos. Dokolos à la poto les grands mannequins Guilhem Maïndo, Guilhem Maïndo en tout cas merci. Merci tokomi na biso na suka ezalaki wana intervention ya Chaka Congo mpona ba actualité oyo nyonso ezali nécrologie et esali biso vraiment plaisir ya koyoka ye parce que nda tambolaka tambolaka ye nda yeba makambo nyonso etali ba artiste, ba artiste na domaine nyonso ezaka ba artiste musicien te. Merci na Chaka et puis merci na ba oyo nyonso batali biso. Tokutana prochainement na ba invité mosusu ya sika. Merci, bye, joyeux Noël na bato nyonso oyo batali biso mpe balingaka Kapash Télévision. Kapash TV. Kapash TV.